Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue dans Ici c'est Paris avec Nora Digital, une émission réalisée par Ranger Smith. Les cannabis, c'est toujours que monsieur est Elengi toujours. Bandero balandi lelo eza fête ya musique. Comme partant na tambola ka boye, ndeza la ka beta mo tuba na kin. Na kuta na ba maman la biso ya Congo. Na mone loko, parce que na sensible le loko. C'est na mone loko vraiment kwa koleka ngote. Yango nazo kota na peta ba mambote na tuna masiba osa nini awa. Et association de M. Ezali AFGL, ils ont pour la jeunesse et la femme de Lingwala. Donc ils ont pour le quartier de ya Lingwala. Donc tu profiter comme il fait il y a musique. Le lobe ba pesti biso to sala ba jar neti kermesse donc to teki biloko mboka na biso mbongo to kozwa yango to tindela bana na biso na kisasa. OK, bande ko balane bino momboyo ki bomoni donc ba maman baza awa. Lelo da fait ta musique, baza une association na bango. Ba yeko sala neti lelo moni tika kermesse ndeka ezalaka. Neti ka to se tu na lemba fois mais na mito to na Paris, to na porte d'Aubervilliers, mairie Aubervilliers. Ba maman bazo sala moi quelque chose ka pona bana bango mboka meza pona Lingwala. Lingwala oye, on est ensemble tous les Lingwala. OK maman, est-ce que vous pouvez se présenter temba combo pour na balandia ici c'est Paris. Donc balandia Birti Afrique en direct de Kinshasa ba rota la bino. Nga comme na Blancha Mawete, batu bayebinga na Chapa 233, place na Botami, place na Koli, place na Bimeli. Donc to sali pour la quartier na biso. Quartier na biso ngo e bimisu na kati ya poto awa do to kutana na biso nyonso une fois par mois bana Lingwala to kutani to sololi to seki to kabwane. Bande ko boyo kiti ada mwana papa Mawete ex président ya RZAI na za mwana papa Mawete mais na bala. D'accord, à bala comme la vie de famille. Ouais. Madame ya. Donc na comme madame ya, comme Mawete longwa et comme sungu. Voilà, madame Sungu, mwana papa Mawete. OK, c'est maman ce que ce rôle nous ezanine. Rôle na nazali secrétaire na kati association. Secrétaire na kati association. Na ki secrétaire tambola moins bien. Eza otambola en tout cas jusque là kitoko. OK, merci maman. Na ko pesa parole na maman Mususu. Deuxième. D'accord, merci. Ngai na yali ko ngai mama Elonda Mbonjo. Na Lingwala na mweka 235 na coin de taille na ma papa Malonga. Na laki animatrice ya groupe Kake ici là, siko to koma wana poto, to koma na association na biso yo yango muto memi biso na kati ya Aubervilliers, ba pesi biso mo place to teki mo biloko na biso lelo. Le pelenge ko 14 na bandaku. Mais to ko sala ngo poisson to teki to zumo quelque chose o to ko salisa bana kuna na mboka kuna. Osombe ba mo ba kaye mo mwelo kwa ya malamu pona ba kopesa bana. Bon. OK, merci maman. En fait balandia ici c'est parmi nous moyoki. Maman s'est présentée donc azawa naka pona ko. Eta ba maman oyo bato sa pona kosunga Congo. Et loko basali aboye mingi ba kosombe na ba uniforme mingi ba futa ba minerval. Donc nzamba sunga bango on est ensemble. Ya na ngarita babi ya na ngarita na Lingwala bi fifi bilimba nikel bebongo na Lingwala. Naza na ba mama Lingwala. Parce que maman na uti ko ka kelobi na biso kodaki na groupe Kake. Groupe kanga ko komisa balandité ba ce groupe Kake yango eza nini? Na laki na groupe Kake ya Mobutu ko. To aller ko voyager na bipa yango na groupe Kake. OK, d'accord madame maman. Animatrice ya groupe Kake. OK, c'est bon. Ex animatrice ya groupe Kake bino mo boye. Wana tango wana kombo ya Limaya Waka. Na mweka 235 soko lobi kama ya Limaya ya mweka 235 ngai wana. Bon ce que maman yo rôle no lobi ke yoza yo rôle no lobi oza maman présidente en fait na association. Ngana vice présidente. Ma présidente ya lité lokwa yo ka sangwa mawali wa yeli biso ya na ya kufi yangwana yete biso mutoto totika na place wana siko. OK, condoléances à maman présidente. Malgré aux athées, mais on est toujours ensemble pour partager mawa. Comme Nangai Iveti Chingila, naza mwana ya papa Kometi na Louvre na 24 novembre. Bon, papa est milâtre. Bon,
rôle nanga na kati ya association de femmes de jeunesse ya Lingwala nazali trésorière. Bon, association yo tosali yango pona ko aider ba jeunes oyo baza ko s'en sortir te na kati ya Lingwala. Oyo baza ko tanga classe te o baza ko koma na ba vie ya délinquance. Bon, na ba maman baza na kati ya Lingwala o bazali ba célibataire na ba maman baza na kati ya mabala baza ko s'en sortir te baza ba femme battue. Yango biso tosali eloko yo pona to ko quand même ko aider bango na moi muke biso tozali ko zwa na kati ya poto. Bon, lelo ezalaki feti ya ba association. Bon, biso lokwa tozali na kati ya association na ville ya Aubervilliers awa yango na lelo toyo ko sangama na fete ya association na kati ya Aubervilliers na ba association nyonso tout na kati ya mairie ya Aubervilliers. Moni merci madame kindenge toza ba de ba bureau ba ndak musu ba mona ba donc bango pe bataka bata ba association oh c'est ba tourner na binois. Ouais, bon bango nyonso tout ne tozali eza ba association eza na kati ya ville ya Aubervilliers nyonso to ezali ba association ezali lelo ezali fête ya ba association tozali au moins so 800 associations ezali na kati ya ville ya Aubervilliers awa ozomona donc biso ezali na kati ya ville ya Aubervilliers ezali pe na kati ya commune ya Lingwala donc ezali association de femmes et de jeunesse de Lingwala. Moni bon nga na kati association oyo nazali trésorière mais tozali na présidente na biso mama Sisika Lusansu ya vani na isange me bauti ko benga ye akufeli yaya yanga na zongi na ndaku vice présidente na biso nde mama Ida Waka oyo auti ko loba siko secrétaire oyo auti ko loba siko mama Blanchard Mawete. Ok maman na CP na Paris boyo ki maman se présenter boyo ki maman musala nae donc eza trésorier maman bon ce qu'on a trésor ezo sala moi ezo simba moi malamu. Ouais bon eza ko simba na muke o toza ko récolter quoi eza ko simba étant que nga naza trésorier nga inde mutu nazali ko sala pona quand même et association yo et c'est ça là et ça là ma. Ok merci ouais. Ok merci ndamba sunga bino pambola lebe ke diva RDC odana besoin ya ba maman ya boy faut pas sala kala mboka wana mais nzamba ko sunga e ko sima kombo na yesi kombo na maman Thérèse na yawa pona zaki invité et pas ya sœur na nga invité kinga na yawa na association ya bana Lingwala minga na zamona Lingwala te zamona côté ni maman na zamona Kitambo magasin Kitambo côté magasin bana Kitambo magasin na pesi ba mbote belé babi Omer Kisoki hein prêtre na peso mbote po odana besoin po ya bato aboy Foster Omona yebi. Ok merci maman yo donc ka invité ba invité ki yo ça li peka bien bana Lingwala na Kitambo to aka famille de to aka Congo. Ok merci. C'est pas lui comme maman. Mi bala Lingwala bazali abako sunga biso pona ba encourager biso ba pesa biso makasi bako loba moi pona association de saliso et kende ba pesa biso makasi et kende quand même liboso. Mon to suka na nzela te. Vie simara loba ki boitu et kendaka me et suka na katikati te et kendaka tina suka. Donc ya onto lingi ba papa ba loba ba pesa biso makasi ba pesa so courage to kende tina suka na association ya ba maman biso to sali. Merci. Papa, je vous pèse au moins micro se présenter au sona na biso moi muke pour na ba maman oyo loko basali ya malamu na bikeza bien Congo si bo sepelité wana biso te na bike ba sepeli moi kombo mo présentation ça moi malamu na sepeli mingi ndenge opesi ngai parole ngai nazali na botami na Lingwala na koli na Lingwala na botami na Lingwala mais ça fait longtemps que je suis ici. Je m'appelle Roger Toya. Donc ndenge basali ba association ba mama bazo sala toujours ba activité na sepela mingi ya na soutenir bango na yaka na participer na biloko na bango. Mais ezali sengo mingi ke bana toza mboka musika tozo kutana ensemble ba mama to koli na bango place moko ke bazali toujours na lien wana ya du fait que tu as place moko. En tout cas, je les encourage à continuer comme ça. Et puis, bazana libanda baya pour na Lingwala pour na tombo la zone nabiso. Parce que les zone moko bolingwezali et puis bondekweza na kati. Na sepeli mingi ndenge boye ko tuna bango, boye ko lakisa bango bamona, batu bamona po baya pe koya ko sunga bango. Bandeko balandi nebike na minute oyo boza ya ko sepela
On a vu que on a besoin de l'association à faire zalaka. Bana lingwala tout porte est ouvert pour Nabino. Ce qui mutu alingi aya à côté de l'association ko sande ni po azwa bino. Bo mutu linga aider bino, on sande po aider bino. Bon ngai na ko pesa numéro de téléphone na ngai ezali 07 53 94 40 85. Ngana za trésorière. Bon, il y a maman secrétaire ezali 06 63 04 05 58. Bon, il y a maman présidente Nabiso ezali 06 29 65 43 46. Ba numéro Nabiso ya ngwana pour rejoindre Biso. Moni. Ah. Okay, merci maman. Na sepeli comme on a bino sepeli au monde loko abobo sali vraiment nzambe apambola bino boko eko sunga pa eko simba na mone se simbi déjà. Sepeli merci maman.